un prophète venu sur terre pour nous montrer le véritable Dieu. Il a sacrifié sa jeunesse pour servir Adonai, pour nous montrer ce véritable Dieu. On a l'obé Koyangane. Tant que mon bali a pémi, moi, je suis allé à Yéba quitter. Que mon bali n'a pas été fait na maladie oyo babengi sida. Moi, je suis allé à Yéba qui mais famille à mon bali, babani ko nyunguta. Que yende aza victime, abomisisi, moi, je suis allé. Papa, tali vraiment, oui, moi, je penza aza ya kokufa. Papa, ke asimbi mwana. Papa Juna ni munoko na ye a tout ici donc na munoko ya mwana wana a fulie tanga fulie wana fulie tina matoi wana ndeka tondo mona papa ndenga ndo pesa mapambo li wana azwi so ina ye wana atie na mbundu atie tina ni héritage antique libiso ya motu ya bona milimo. Dans son parcours sur terre, le prophète de l'Éternel, d'Isolele Pungu Wafuduswa Isaac, il était toujours accompagné par son staff protocolaire et logistique. Sur ce, l'équipe Kikas Pro TV vous propose ces extraits pour avoir quelques témoignages et miracles vécus par ses staffs. C'est ainsi que le passage d'un prophète doit laisser une trace inoubliable dans la vie humaine. Suivez quelques chauffeurs qui ont conduit le prophète dès l'Éternel. Bon, comme on a encore Yahweh, Kimia, Libotana Yahweh, et oui, Ngaï prédit Kangingemba Papi. Chauffeur à Moussakoli, au Tamboli, il y a presque plus de 18 ans. Kimia, Ngaï Nekonabino, la combo ya disciple d'Israël Gaïlou. Alors, Tamboli, il y a Tamoulaï, to Yoki, au Yoki, to Moni, au Moni. Et to vivre, au to vivre, on a parcours, au to Sali, Naye. Nako pesa témoignage oyo etali sibiso mosakoli na vivant na ye na oyo esalemelaki ngai. Alors na zalaka chauffeur na ye na kokumba ye. Alors sima ya kokumba ye nde nayaki kozwa musala place mosusu. Pona koloba likambo etali miracle. Là que les ébélés ont été vivre, ont été mourir. Mais moko on a beaucoup savino. D'abord, au Italie, ngai moko. Alors, na musala, na bandaki kozo, na bandaki kozoa, kosala, kosala, kosala. Nde, ya ki ko tombe un jour, ba ya ki ko recensé na musala, ba longoli ngai comme asu congé technique. Alors on a congé technique wana ko nazwaki. Nazalaki en pleine préparation ya libala. Vraiment témoignage oyo na lobaka yango na kotikalaka jamais ko bosa na yango pe na kolobaka yango na libota na Yahweh po ete oyo esalama na nzela ya mosako na Yahweh. Ba pesanga mukanda, nazwi mukanda wana. Kombo na ngai ezalaki deuxième personne oyo ezalaki na liste ya bato oyo bafuba bima na congé technique na musala. Afuti ngai mbongo na ngai. Ah, baninga batuni yo kobala kaka ngabi wina kobala. Nazwi mukanda wana na memiango epai ya tata na biso mosakoli na yango. Alors, vai na ngina, talaka zo préparer mamba libala donc ezalaki facilité. Alors, na zui mukanda wana na kena ngo pa ya tata na biso na yebisi papa talanga ye mwana na yo kuna musala ba pesinga congé technique. Ah, sala ki pasi mingi ozo kende ko bala se bongo na zo bala kaka tanga mukanda wana ba komini na tangi le mukanda na tangi
na sima ya kotanga nde azwi mukanda wana atomboli yango panda 3 fois na likolo après apesinga lipamboli ayebisingai bomba mukanda oyo bomba yango nazwi mukanda wana na bombi yango ayebisinga pe koyebisa pe na mwasi na yo te na fani na gardaki secret na ngai na bombaki mukanda wana tokei kosala makambo ya libala r tozongi parce que biso na musala bapesaka biso 4 jours ya congé de circonstance ndenge kosali mariage alors mikolo yango esili madame na ndako azotunanga oh bongo musala okokende musala te nga na répondre nayebisa ke non naokende après 6e jour bayei kobenga nga na musala ah monsieur isaac wewe yaka obanda musala nakei pona obanda musala tozalaki na chef na biso azalaki c'était un prédicateur nosala na ye ye azalaki directeur technique en tant que prédicateur en tout cas abundanaki oyo abundanaki mpona nkombo na ngai ebima te na congé technique mais patron a se décidaki alors nde na nzela ya mosako na yawe nakei kuna na musala bayebisi ngai pesa biso mukanda oyo bapesaki yo mokolo oyo babimbisaki yo congé technique nazwi mukanda wana napesi bango bapesi nga susu lettre ya sika ya notification mpona banda musala nde r nasinyaki yango nazongaki susu na rigini mpona kopesa rapport pai ya tata na biso nde nayebisa en tout cas papa bazongisi nga na musala vraiment nazongisi matoni na yawe mpe nazongisi matoni na yo mosakoli na ye vraiment miracle oyo mikamwisi oyo esalamelaki ngai yango wana mpona kobota ya liboso ya mama longi kangi ngembe mwana ya liboso oyo napesaki kombo disolele isaac apesaki yango na pamba te parce que na vivaki oyo na vivaki esalamaike ntango ake mpo abota no mama fale kobota na ye eleka toujours na césarienne ndenge gynécologue alobelaki biso mpe apreparaki déjà bamédecin ya centre se fait ke ntango ake kuna alali ntina ntongo abotaki te basalaki yango te fale médecin abenga gynécologue mais amibengelaki ye te parce que me gynécologue apesa ye programme ke fo bobenga ngai so bomoni situation eza critique me babengaki ye te jusqu'à ce que docteur Mbodo Thomas abanda kolandele na ndako aleki na hôpital ntango aleki na hôpital amoni déjà ke mwasi akoti na souffrance nde aye aye koyebisanga alobi non apredikangi kende kutana na papa parce que situation ekomi critique soki te tokoya koperdre mwasi na mwana alors ngambo nazwi kar na mati mbangu ntina centre ntango na mati na centre natali mwasi namoni ke ah situation ekomi critique na ye sikoyo na ngina mpona sola na papa ezalaki samedi samedi déjà sa bandai koteya parce que azalaki na bitide ya koteya na payote alors bato batondi na payote na ye natali azoprêche ah mais soki nalobi nazela ntina suka parce que ezalaki soki asilisi bato babandi opose baquestion namonaki ke ah ekopesa retard nakoperdre mwasi pamba nde na mati na payote na dernier gradin natelemi na bandi otala ye totalani biso mbale atali nga natali ye atali ngai aye kopose nga question ah comment tu veux me déranger dans le bisse bongo papa en tout cas akataki prédication na fuka miwana to bandi solo la nzembo te nini te prédication katami to bandi solo la biso mbale na natali si situation à maman ah ne mwana ese bongo papa na ebi papa soko sali quelque chose te toujours père de maman na moi papa en tout cas lo bali kam sala li kam po na moi sina ndé ay singa fuka ma na fuka mi a pesinga bénédiction oyo fona kende nango et qui ne dépend à madame. Pessi bénédiction, si la lobby, ça va, soit courage, soit contact, soit un bon pas mal, soit cause à la nango, kende, tina hôpital, yawasum. Nde na ken hôpital, tant on a commis un hôpital, médecin, ou banaye, ou yako sa la opération, bakanga gye na banane. Tant on a zo long hôpital, yé bakanga gye na ba roulage. Tant on a commis, yé pas au côte. Nde bakke na salle, donc matériel. Donc distraction moko ezaki wana ya kosakana te matériel eza stérilisé te nde bazwi matériel nazokoka ntin médecin azogangela prédi ndunu parce que ye moto azalaki kopréparé baélément ya sale dop ti azogangela ye tututututu
bazu yango ba tie alcool ba bandi ko bombarder na infirmière bimi bisturi ezate aye ko zwangai to vicar to ke somba bisturi ya ko somba ba kotinde ba ke na salle dop moi na bimi avec déjà na souffrance ti bazu ko réanimer ye papa na moni ti moi na yego aye ko zongela ko lela ba nek ba pesa biso ni parce que na moni mama sur la bimi na ko lela na salle dop déjà maintenant c'est à Il y a docteur Pintois, les amis, moi, ma casse, un médecin, oh, il y a la santé. Des mois, je suis là, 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 parce que je suis là, je suis là, je suis là, je suis là. Et après quelques temps, moi, c'est pas là, je suis là, je suis là. Voilà un peu, oh, il y a des témoignages, oh, il y a des vivants, il y a des témoignages, et ça, il y a des témoignages, et des témoignages, et des témoignages, Yangoana penza donc et ça là qui vraiment ah Yahweh as to tonda qui Yahweh nanzera Moussa Koli vraiment Yango miracle Oyo et ça là qui puis même penanda ku madame la santé ko déranger parce que na Moussa Koli maman a robot à moi na mobile tout mon acquis on peut essayer manifester qui madame a robot à moi na mobile Des mois, on a fait ce combo sous y a Tata Nabiso, on a mon sous à Sandoï, on a fait ce sous moi, Doï. Donc, on a pris la raison que ça m'a tondi, à Yahweh, puis à travers, il y a mon boulamine. Voilà, on a fait comme un témoignage. On a fait un témoignage pour le Yahweh, tout à la sensibiliser, motiver, tout soutenir, tout rendre hommage digne. Il y a Tata Nabiso, Moussa Kona Yahweh. Peto Simba Liloba, Oyo, Atike Libiso. Parce que Nanzela na yende to yebi Yahweh ya solo. Oyo, ezali richesse ya mounene. Oyo, kouzara Nabiso de génération en génération. Voilà, Oyo, Nazaki na Oyo, Yahweh, sa na libota na Yahweh, Yahweh. Zalaki Moko na Bino, Disciple, Disuele, Kaelu, Paroisse de Lemba. Merci beaucoup. Comment on a collé Yahweh de Botana Yahweh pour un témoignage pour un Moussa Koli? Ah, évitez de vous battre Sanini. Parce que Azalaki Tata Moko au Boto, vraiment vous sentez que Azalaki na mission, on a mis limo Yabatu. On a biki ça, mis limo Yabatu, même émissionné. Parce que tu m'as dit que tu as mis limo, tu n'as pas mis Il a fait ce qu'il a fait pour la battre sur le bico dans le limo et dans le sourire. Parce qu'il a se sacrifié à qui corps et âme. Tout le temps, il y a un séminaire, il y a un séminaire, il y a une prière, il y a une prière, Ce que je ambulance, c'est que je suis en voiture de luxe. Et tika la nanga lelo la tanga na nzoto pardon facile yango témoignage nga na ko pesa pona mosaba pardon facile soki alimbisi et même yo mutu balimbisi o sentir que balimbisi nga ozongi a l'aise pembeni na donc problème ko kozala ya degré ni soki a pardonné c'est qu'a pardonné donc témoignage nga na ko pesa pona yango na ya pardon facile Azana pardon facile oyo na tikali ko mona te na mutu moko na moki pardon facile moi résumé na vos pc ya témoignage on a pardon facile Olo back your uta amabele o kozonga mabele Otinda kiawa ate ili loba na yoe Toyo kipe tondimi Kumbwa nkolo yawe, merci mingi na ndenge Mwe kulukangai
ngai comme d'habitude papa banda ko benga ngai toujours Albertine ou soit Abetine. Ah comment na kolo ya we merci pour na repesa ngai parole. Ngai kombo na ngai Dionèse Loaku. Na zana paroisse ya KCC. Parmi bana oyo basila ki kotambola na mosako lina ya we. Na komo na kolo ya we ngai na bandaki kotambola na mosako lina ya we na 2003 tangu changement esilaki kokota en tout cas papa na salina papa donc tamu ko ya mulai je pense ba na ba age moko ya ba 15 ans 16 ans. Alors papa me préférait beaucoup na katanda. Bon bato bako kanta kendenge na bandaki ko sala papa peut-être dans les années 2000 ans. Or depuis que j'étais petite papa a bandako utilisé ngai mangina. Wana papa biro na ye isa na Christ santé. Na vandi na ndaku ya papa. Kulutu koko na ngai. Na yaki maboko na ye. Na nonane. To vandi na ye malamu kino koboko la ngati na koma na ashko na tani na ngo ngana bani ko tamba na mosako lina ya we na 2003 parmi bato nyonso batambula na mosako lina ya we o azala ki plus petite ezala ki ngai alors afana ki de classe fona na ki de kotika na ni papa na installer bureau na ye na pangusi bien bien na tiki malette après ngana ki na na classe na 2000 ans nde na bandisi ko yo ko travailler na papa parce que papa na ndako mbimba banda ko benga nga numéro 1 bon so ki boyo ki kena ni papa bengi numéro 1 donc za a bengi ngai Albertine ka vraiment to viva ki na papa na tamu ko ya mulai surtout na moment on a koma ki ko travailler na papa ko tambula na papa na l'an 2000 ans. Wana na koli déjà vraiment place ngana yaki komona vraiment bolamu ya papa en tout cas azaki papa malamu si ma govanda na ye yaya na ngai mama Angeli abandai yende azaki kosunga ye na msala oya protocole ya koyamba telephone kolie saye komense ba kisi non place nyonso tu oyo azaki kokende babandai kokenda kana ye. Mais tant que yaya est cobala, on a eu peine à y poser relève, wana, y a musala, oyo, y a papa. Dès qu'on a peine à sala qui y a ngo, mais, na ko sala y a ngo, na mona qui est loco, moko y a ma bête, oyo keza qui na papa, qui au côté au bassin bagaté, au côté au sala boété, ezala qui té, ezala qui facilité, parce que vie âge, bon. Ba o balobaka bazanga ikolobate po nazala ki vraiment moi na monke makasi mingi babanga ki est-ce que akokoka kotala dimanche ya papa vi age na ngai nazala ki vraiment moi na monke mais yawe alongisa ki ngai vraiment nazala ki moi na moko un peu négligé là ozomo na kaka donc bongo bongo mais papa donc aye ko pesa nga valeur moko donc ya kusaka na te dona ebite eh, qu'est-ce que je peux dire par là na kotali sana ni bolamu ya papa do popenda na expliquer ba bolamu ya papa ya ebele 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 do soki na bandi na moko moko na expliquer na donc ko jabi so temps donc papa azam mtu moko ayeba ki kokabola bana te donc ngai na zaki donc nièce na e dona lobaka koko na e mandenge bazana na ba papa mais ozo sentir donc ndenge azozwa bana ko abotie moko donc ikolongola te ko bakisa te epinda ko mobimba bana nyonso donc sans exception ya ikolo parcours na ngai na ndenge na sile ko tamba na mosako lina ya we ndenge to bandaki ko vana na ye en tout cas na sile ko sosola ete mosako li azalaki oyo ya wa sile ko tinde la biso na mokili na bo moto bo ezala ki passe vi ke na bandai ko vana nene ki ko comprendre na oke papa azande nge mona biso te
naba art donc na nyonso azala ki ndenge moko na bisoté directement na ki ko comprendre en que azali loin de l'éternel donc nzoto yo kaka mascaré zala ka na nzoto oyo mais papa azala ki moto te en tout cas papa la biso to ko ko na biso azali pa malamu mingi po na biso. Donc vous sentez que vraiment non, mutu na nzambe prophète. Amo na mutu na pasité. Ya ba ordonnance o ya ba classe o ya ko sunga ya banda ko ya ba nini nini papa asungite vraiment nga na temps onion sotunga na zala ki na papa. Et papa soki na ke kabi ah papa na ke ko pranga bi papa mutu moko ayi ko na papa za na passe papa vraiment fo osunga. Non Albertine malete sa ipa na yo. Abi yo moko ye bakaka nini toko kiko sala pona ye bota la degre ya bolamu ya muto ya beti na eku ko bala na 2003 na juillet ngai na bandi ko sala musala le 23 juillet kino na 2009 kino na 2009 to voyage ki to sali pena ba parcours na papa expliquer doctrine en tout cas et zala qui facilite bonjour là la thé boko banda moussala 23h 5h du matin non au kokitaka moi moutou mouke tongo et tani mais n'a pas n'est comme tout n'a mais n'a il n'a âge n'a pas encore aussi porté en haute et donc il pongi mais papa zala qui kana kiki tiki n'a lobby non Njoto yo kaka papa aza mutu na nzambe azalo lenge ndenge mo na bisote doctrine yango pe ezalaki matata po vraiment evanda ndenge evandi lelo donc ba réaction ya bato ezalaki donc terrible même biso moko na zo banga ngana bi mais papa biloko azo bimisa est-ce que bato bako ki mate. Mais tellement c'est là qu'il y a un gomba oyo Yahweh yemei apona pe yako tinde la biso mobula mina ye yako tal sa biso sango oyo ti lelo yango moni lingomba evandi ndenge evandi et puis pe papa sali mosala na ye asili sango tina suka asili si mission na ye mission accompli nde etikali na biso nde to tikali na se atango yako appliquer. Oyo mosa kolina yawe asila iko talisa biso. Abomba ki eloko moko te nyonso alakisi biso. Nyonso alakisi biso. Azalaki solo moto na nzambe. Ngana zoko konfirme yango azalaki solo moto na nzambe. Na sali na ye na tele ko so interdiction moko te. Oko simba awate alobaki yango te. Na bandai ko simba nyonso. Maleti na zo fongola. Tout na joko simba na tire ko mona te ke o eloko mo te awa ko touchete awa ko sala tete non en tout cas mon sakoli azalaki solo auta ki e pai na yawe yawe nde atindela ki biso moi témoignage a mukie kaka eza ebele mais na ko pesa kaka moko po o nga moko na mona pe moto wana za tilelo o yo nga na mona. Mwana mwasi wana azalaki femme mariée. Soka tali bilili akolanda akoyoka. Peye moko alobaka non ngai moko auta ko rappelenga ngoli sukala mingi te. Mwana mwasi wana azalaki femme mariée. Mobali na ye asilaki kopema. Tango mobali apemi
mwana mwasi wana ayeba kite ke mobali na ye asilaki kokufa na maladi oyo babengi sida. Mwana mwasi ayebaki yango te, mais famille ya mobali babani konyunguta ke yende aza victime abomisisi mwana na biso. Sango eyekoya ntina famille ya mwasi. Tango ye na famille ya mwasi balobi non famille mobali na yo famille ya mwasi faut mema mwana mwasi oyo akende kosala ben examen pour te confirmer nani oyo abomisisi ndeko na biso. Ah mwana mwasi na kolela nyonso er wana na ngina. Mwana mwasi ayaki epai ya mosakoli ayeko expliquer ye ka ke papa ba belle famille na ngai balobi ete ngai nde nasili kobomisisa mobali. Maladi oyo mobali asili kopema na yango ezali ngai nde nazwaki yango ngai nde nabomisisi mobali. Mosakoli ayebisaki ye mama zala na kondima kobanga te. Nde mosakoli atunaki ye mituna alobi mama est-ce que yo otambolaki sembo liboso ya mobali na yo. Mwana mwasi arepondaki mama arepondre na mosakoli alobi papa natambolaki sembo liboso ya mobali na ngai natikalaki kotrompe ete. Mosakoli alobi na ye ok fukama nazokopesa yo lipamboli avant yo okende kosalisa bateste oyo ya sida. Mais mwana mwasi deja azalaki consciente ke oui mobali mpe atikeli ye sida. Nde mwana mwasi afukamaki mosakoli apesi ye lipamboli. Ntango mosakoli apesi ye lipamboli mosakoli alobi na ye mena yo okoki kokende mpona kokende kosalisa examen medical. Mwana mwasi er wana na epoke likaka ya prodi Gilles papa abengaki prodicateur Gilles ayebisi ye ke salela ye bon akende kosalisa examen. Bon wana ntango akorekipere yango akokende wana docteur te aya nango epai na ngai. Nde mwana mwasi basalaki bon wana mwana mwasi akendeki kosalisa ba examen. Mwana mwasi wana ntango akeki kosalisa ba examen er wana ezalaka lelo neti lelo te 3 semaines avant réponse ebima. Mosakoli alobi soki bozwi resultat wana munganga afongola yango te okoya nango epai na ngai ngai nde nakofongola resultat wana. Na komo na kolo yawe mwana mwasi azalaki a l'aise te. Mwana mwasi wana abandaki koya ntongo midi pokwa na ngina soki aye aye kokuta ngai mama alwaku botikela ngai pondu ngai nde nakotuta mama alwaku ngai nde nakosokola basani mama alwaku ngai nde nakobala ye. Ti 3e semaine yaki kokoka bayaki na mama na ye mosakoli bake kozwa resultat eye mosakoli alobi bofongola. Na komo na kolo yawe ntango bafongoli resultat wana ebimaki négatif. Miracle eza ebele mais o nga pena na mona boye esala ngai nzoto malili. Mwana mwasi wana resultat ebima négatif aza na sida te. Mwana mwasi abandi kosaute mais azosaute bato na lopango bayebaki te nini oyo azokosautele. Azokosaute abandi kotonda yawe na oyo yawe asilaki kosalela ye. Donc oyo ngai na moni ba miracle eza ebele mais oyo nga na viva boye mwana mwasi wana sida ebungi. Na komo na kolo yawe mwana mwasi wana azali kino lelo kala mingi te tozalaki na kilte moko ya ville tellement akomi monene nayebaki ye lisusu te asilaki mpe deja kobala mobali mosusu. Na mobali wana baboti bana mibale nga nayebaki ye lisusu te na kilte ya ville ya bamama abengi ngai alobi dionezulwako est-ce que ozoyeba ngai nazovanda nazoluka bon tellement bato bazalaki mingi nazoluka nazoyebe lisusu mpenza te mpo akomi monene makasi alobi na ngai nakomo na kolo ya bamama mpe bazalaki wana bao batikaki attention batikaki attention alobi na ngai nakomo na kolo yawe mama dionezulwako ngai nde moto asida oyo mosakoli asengelaka na yawe ngai oyo nasili kobota kutu deja bana mibale alakisi ngai bana. Na komo na kolo yawe tozalaki vraiment na nzela toza na nzela oyo ya solo nzela oyo mosakoli asili kotikela biso ezali nzela ya solo
Miracle, bomoni nani papa, papa asali ba miracle mingi. Ba miracle mususu asala wana peut-être tozaki bana mike. Toye koyoka ngona ni koyoka tanto komi mayele. Me ngai tango na bandi ko travailler na papa, miracle onga na viva. Miracle onga na viva ya libuso. Nga moko na misu na nga donc na somona de fin predi ndungi. Papa longi ndungi wazalaka chef de paroisse na biso ya Lemba. Azalaki corps médical. Alors papa abandaki kopesa traitement mwana moko bobayela ke kuna papa pesi nani tunga. Na yebite soki tunga nini wana pesa ka soki ya kinini soki ndenge nini mwana wana esali réaction. Mwana wana akufi. Papa longi ndungi abandiko lela donc famille wana donc bandiko s'enferme na ye. Alors
papa longi ndungi tellement qu'il y a eba qui papa prophète ça quelque part mbala moko a ju mwana na ba famille wana balandi e ba mimi mwana na ngina aye kaka mbala moko alali se na canapé oyo papa banda kufanda après ngata na moni bongo na ke na rapidité na ke na chambre na sinalé papa ngabi papa tala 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 après papa aye ko bima na libanda a pas doit bimi na salon wana a moni mwana balali siye après papa tali vraiment oui mwana penza aza ya kokufa papa ke asimbi mwana papa junani munoko na ye a tout ici donc na munoko ya mwana wana a fulie tanga fulie wana fulie tina matoi wana ndeka tondo mwana papa ndenga ndo pesa mapamboli wana azwi so ina ye wana ache na mbundu ache tina misu après mwana wana alamuki mwana iko lamuka wana papa lo bikebo nani papa longi joa mwana wana zongi sela bango mwana na bango après papa longi ndungi donc esengo wana papa longi ndungi abandi kolela ne place papa longi ndungi ayaki kobika yo soki mwana wana kufamile papa longi ndungi bakenda kane na prison donc miracle peza unga na vivanga moko misu na yeso mona misu sweza nango tel que pe mwana moko boye mwana ngo na bosani kombo ya ba parents na ye me mama na ye aza mama de Ronis na Matadi aza na famille ya mwasi ya apotre Raoul ba utaka na campus mwana wana banda kubela menegit donc mwana wana donc comme moi ekutuna ne zate ba yambango papa papa yake kukuta donc papa si ya donc mutuka to sito kotina ba biloko ba maleti makata mutuka après papa a mati ngana yepse papa no papa tala na ne famille bo basana bezo papa mwana mwaite non a liberté ni to kende ngana singa bi ngabi papa nani so so ki utiki nani mwana oyo sa va pa après papa a kiti na mutuka tanga a kiti na mutuka alobi bo landa na nda ku bake na kata nda ku wana papa tali mwana doki ezaka ka passe pour mwana wana abika après parce que moi n'ngwa zala qui presque nouveau né si je ne me trompe pas na yeto so kazala qui na combien de mois après ba coach na kata ndaku papa sala qui o sala qui après papa lo vina mabango ke bo banga te bo mema mwana en tout cas mwana wana aye ko kola ngai kutu lo kona facilita ka bango po papa kita na mutu ka ke ndeko sala musala pona mwana wana basombelanga kutu na ilamba ngai kaka Albertine po makaka ndenge na yebisaki papa ngabi papa soko tiki mwana oyo mwana wazo kufa do po na ngana muna ngo miracle mwana wana aye kukufa kala mingi te akola ki penza donc zala ki fwesa na ba 2001 me mwana ngo aye kukufa kana na 2022 oyo do mwana wana viva ki lisusu un peu longtemps donc babilo ko ngana vive zana ngo ebele. Mais je pense que tout ce qui nous wana mais et biloko e belena ninga na viva oyo papa pinza sala que vraiment ozo senti que papa pinda a sekwi si mutu donc à peu près c'est ça nanga moko pe babolamu o sala pona ngai non na omona kutu ndenga ko expliquer te papa donc a komisa kinga mutu ya valeur oyo ka donc mwana bayina mais papa donc non o sala ki pona nga ko tombola ngai non nazomo na kutu ndenga ko expliquer te donc conseil na ko pesa bino donc mo sako lina yawe c'est un prophète donc soko za na doute na ye donc ye baka na yo ke donc o tie vi na yo mobimba na se ya doute parce que c'est un homme qui a travaillé pour l'éternel oyo nzambe obiso to yeba kite donc conseil penda ya solo na kopesa bino donc faut qu'on dimela ye penza donc ezande nani bonheur moko atikeli biso to koma na biso nani fier hein to koma fier donc likamunyoso Yahweh swana ngai pe meme maintenant même bien que papa zali susuté to uti ko vivre na iloko moko. Il fallait que moi, ce petit frère, moi, ce comptable, attende. Mais ton rapidité, son éminence. Petit, benga son éminence.
tango kaka sali wa sala ki wana mutakota ki na kuma donc non non ba mikomela ikutu na campus de place nani ba transfera ki biso na nzela a kosovi l'union soto wana donc ko ezangu ya oyo mosakoli atika a pesa ka penza nani epa ya bantoma na ye ba souverain donc to landa oyo papa tike li biso. We lost you. Wasakoli désolé. Fidèle internaute de la chaîne Kikas Pro TV, vous avez bel et bien suivi quelques témoignages et miracles de membres de l'Église qui ont vécu avec le prophète de l'Éternel Dizolele Pungua Fidouswa Isaac. Et Bazala qui juste un petit extrait Oyo Tozui Trobaki que toko concocté to qui t'a sur terrain Tozoa quelques informations quelques personnes Oyo Baserva Moussakoli. Et alors j'espère que maman blesse ou Sili Koyoka tout ce qui s'est dit ici. Alors Naparnayo, qu'est-ce que tu as pu retenir par rapport à bah, témoignage Oyona bah, miracle? Merci beaucoup, Dieu Gracias, non plus en la parole. Tout court, je peux dire, je confirme toujours et je continue à confirmer qu'on avait un homme dédié pour de vrai. Avec Nyonso Onaouchoyo, quand il y avait de miracles, il y avait des gens même malades à sida. Jusqu'à présent, ça me dépasse, mais Yahweh Asunga Kabiso. Parce qu'on a perdu quelqu'un pour toute la vie. Voilà. Alors, fidèle internaute, moi je dirais que nous sommes dans la bonne voie. Soyons fiers d'avoir connu le prophète Dizolele dans notre époque. Et soyons fiers d'avoir choisi cette bonne nouvelle qui est les KCC. Car cette nouvelle est bongoli bizale na biso ndenge toye mbaka yango, échanger biso, épargner biso na mabe, épargner biso na makambo ebele. Toye baki mosakoli Dizolele. Pe toye bi mosakoli Dizolele na ekeke oyo. C'est vraiment une fierté, c'est vraiment, je dirais, une grâce. Parce que bon, moi, il y a un bisou. Non, bah, bon, là, moi, ça est belé. Franchement, nous, peut-être, on était loin de prophète. Oui. Donc, on doit parler de ça. Si. Voilà. Enfin, bah, tout, il faut bailler, bah, même les gens qui ne sont pas des cassicistes, oui. ils doivent découvrir qu'il y avait quelqu'un au monde. Qui était quelqu'un comme nous, Naposo Yabomoto. Naboboto, mais il n'était pas comme nous. Oui, et non ma part. Voilà. Et non ma part. Et moi, je c'est dirais. C'est très important. Ce qui est que Ezalaka, Moussakoli, Atia Lisabi, Nalizi Bayamai Oyo, Yahweh, Alaki Sakaye, Poete, Abenda Bambi, Sipona, Bomoinae, et Oumela. Lokola ndenga ebisaka soko zali na nzala soko zali na posa ya lamba soko zali na nini nyoso koluka kotali sabina na libulu wana ya mai soki gezali ki pepo na kosomba bomo ya mosakoli mais jusqu'à présent tonek toza na mosakoli mais du moins c'est ezandela na biso nyoso en tout cas fidèle internaute merci beaucoup vous avez kebeli na kolanda biso c'est toute l'équipe qui casse Pro TV qui était sur terrain. On était accompagné avec notre réalisateur, disciple Boniebi Yvine Ibem, le réalisateur le plus frais, le réalisateur qui réalise la vidéo. Le réalisateur, aïe, même la réalisation est étonnée. La réalisation est étonnée. Vraiment. Merci beaucoup pour merci beaucoup. Cette belle image que tu continues à nous donner. Vraiment, je suis fière de toi. Courage, félicitations. En tout cas, merci beaucoup, fidèle internaute. Vous avez belé à Koulandabiso et Silité. Oezali, juste première partie. La deuxième partie, Toko Kitato Zoali Susu Batu. Juste pendant que Tato la monene, na Yahweh, Peko Lakisana Mokili, qu'on a connu un prophète de l'éternel. Restez branchés sur Kikas Pro TV.
Eh, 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 eh,